toplace place nini obi soki eh, nani oyo bellevue soki azalaki joueur nazwa kaka soki nazwi lokola soki nazwi lokola ve na biso silauka Aza eh, nani aza aza lofu. Te na comprendre te. Eh, na comprendre. Oh, mais sila uka lofu. Mais aza Cristiano. Sila uka on nde nani? Oh, wana sikoyo bango mone bato bakomiyeba so sila uka. Oyebi bonga na okota mona na bino sika mpona na comprendre. Na comprendre bino ba, ba terme mm. bo utilisaka oyo oh, bakombo bakombo boye donc e compliqué nga fort en fait. Te bango batia na commentaire. Bo comprendre nga na eh. na comprendre na koti monde na bango mwa sika na oyeba mwa ba surnom oh mm. intel boye tout na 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 oyeba po abisila uka. Soki tozui vraiment tozui mama soso makolo soso tovandisi ye wana. Aza nani aza aza etekiama. Sikoyo biso tala place Bellevue aza. Bellevue soki balingi ba classer joueur ya makolo aza Cristiano. Soki tozongi mwa nsima tokotia Messi. Ozomona otemisa Bellevue na minute otia Bellevue na écriture otemisa Bellevue na nani? Tozwa kaka chime film kaka mhm. chime oti oleka. Tala Bellevue makambo abeti. Totie sikoyo euh, euh, Sila l'ivoirienne. Ah, ita makambo ozoloba obike wana ata bana mike bakokima para pararara au eh, Michael Jackson akufa kala eh, Michael Jackson akufa kala esi bakunda ye oh. biso biso toza na asime toye sœur Marie tala eta place Bellevue ovanda deux choses différentes baza deux personnes différentes eh. euh. donc na eza bongo bellevue soki tobi totia ye na bafilme na niveau basérie soki tobi totia bellevue mwa moke tokomema bellevue eh, ni oyo na série ya baturc ah bon oui Bellevue aza indien te. Oh, siko banani ba indien? Ah, bango mosiko ba mitunana. Eloka ba Bellevue. Ayebi na Bellevue, nayebi mosala na nga, naza na capacité mosala na nga, donc mosala na nga eza ya nga. Donc mutu na na adversaire oyo akoki kokana na ngai te. Yango baozwa ba mpala. Oh. Moto okoka aponga be akovanda maba ofinga bela neti na nini. Ponga biso. Tokende vraiment tokende na ba logique des choses ponga ah. bien eloko koloba pa Bellevue te. Ye vraiment bakombo oyo e compliqué ngai ponga bi. Ngai nayoki kaka pasi omoni euh, nakoloba nini ye kutu totie mopanzi na bo tension na boyi nake suka na parquet est ce que otalaki état de santé na ye te mpo ya donc ye vraiment na enterre ye ah, donc euh, boyi soki ah, ayoki makambo yango esali mwa ye tension akokufa mais nde devoir bopesaka mpo nayeba bakombo basir obi poise elombe na maternité asimba akangela ye bango makolo te okay. soki tozongi mwa nsima totali lokola bapeshanga babellevue bazalaki na groupe simba mais bazwaki succès bazwaki makambo oyo ya sisi azalaki nango te na groupe simba okay, po azalaki azalobeta makasi azalaki obeta te azalaki eloko ya mokonzi Ah bon? Eh. Na nde nini? Azalaki maboka mokonzi. Petite sœur ya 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 Petite sœur te, petite sœur chef te, azalaki mabor ya président Lombe. nde bakinois balobaka bor ozo heure oloba bongo donc seke azalaki mwa nde bakinois balobaka azalaki mwasi mais bango mo baye nango na tv mais zuma moto aye nango na tv zuma na batendance baye nango na tv ke président loba no vivre na esisi ah bon si bango mo baye nango na tv siko nga mpe naye kotalisa bango lelo soki ezalaki vraiment ke président elombe abalaki ya sisi balingai bazala na bamanquement oyo baza nango lelo envers président elombe baza icone président elombe aza valeur totelemisa mibali na bango nyonso tozwi vraiment totelemisi fa mobali ya tendresse bino boolukilanga bapromkana totie nalongoli papa oseya papa oseya abimani na makambo oyo nalongoli papa oseya nazwi ka fa oyo baza ne pour le moment mwana oyo mpe atyoli na mai natie ye mopanzi mwana oyo totyola mobali tendance atotyola na mai atokufa mobali na mai natie ye mopanzi tozwi fa totelemisi ye ma liboso boye Président Elombe atelemi wana. Est-ce que tendresse aza na valeur ya ofinga président Elombe? To ya gola, ya gola mutu lokola teka sakani ye place nyonso. Oh. Ya Gola ayi mwasi ya teka. Président. Président Elombe aza icône. Baotala capacité ya président Elombe wana te. Est-ce que baoyeba valeur ya président Elombe te? Lelo bavanda na kiti mpo bafinga président Elombe. Mais non, franchement, moto lokola Tendresse, mwasi ya soni. Oza na 45 ans, ozopesa lingwele na yo valeur te. Tala baplace ozokita plus bas. Fa mwana 17 ans, okomisi ye mobali na ndako. Bongo fa aza na 17 ans? Ebongo aza âge ni? Fa so aza, fa soki aza mokolo, na logique des choses, 18 ans. Ah, non, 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 non. Oh, président Ritimo, oyo opesa fa âge ni? E fa akomi na ba 19 ans te, fa. Fa fa Mwana oyo bosomo. Fa aza na nini, aza na 17 ans te. Fa de ada mokolo déjà, donc aza mokolo déjà, aza adulte déjà. Donc, adulte voilà. Yango ya âge nini? Adulte yango, fa aza nango ya âge nini? Voilà, fa aza mokolo. Tozwi fa, topesi ata 30 ans, Tendresse 45 ans, mokolo ya 15 ans bongo te. Moi, je suis venu défendre valeur ya président, ya maître Elombe Sukari. Na permettre bato bayebi valeur na ye te. Biso toza bana Simba te. Nga namona pede nada, master Brimbo. Ozomona, mais ntango naofanda, naotala président Elombe aza lokola koko epa na biso, mpo président Elombe na Caleb, Caleb akoko na nga. Aboti master Brimbo, donc naotouche kaka, naosimba ka personnalité wana ka ya papa na nga. Donc nakopermettre te koko na ngai namona essentiel ya ndumba ya Tendresse, ya zobazoba ya Yagola Zuma, azwaka te motu lokola pine ya diru, azofinga président Elombe. Mais pas jusque là. Toza wapi? Président Elombe Sukari, Elombe azokanga TV, makanisi ya mboka malikinga. Biso nyonso tokota bandako, toketala président Elombe. Lelo likolo ave Silas, baofinga président Elombe. Toza wapi? Mais Silas yango ozoloba, nga na comprendre te. Silas yango? Oh, mama Landu. Eh, makolo soso, bakomela na commentaire. Pardon, mbadi. Ozomona oyo tomoni awa, bango nyonso tu lelo baza kaka o balesbienne, oyo balesbienne, balesbienne, mais bango nyonso tu balekana na nzela 7e bagarre. Oh. Babelle sœur na biso. Makambo oyo, Bianca, nga makambo na okoka yango Ozomona te. Ya teta ye abi nga na vi na ngai, loba nazala mama bapasha, loba mobali na ngai Ernest Tumba, nandima ata kutu mobali na ngai Ernest Tumba ke naloba naza lesbienne te. Tala, chose grave. Hey! Mais nzoka ye moko banda kobenge daddy. Oya kosala, okoluka ose mesure na moto atambola na jeep, moto adefisa ya sisi jeep. Oh. Oh, mais eh, soki tokosi, bavideo eza. Président Davina bano anodefisa Silauka jeep, nayebi yango te. Silauka anoreni na bajeep ya Davina, mpo Davina kati nde contrôle nge koma problème. Olukila baproblème na baterme bootanga banini wana, tout ça. Oh, président, na bano likambo ya solo, soki ya sisi azalaki respect, alingi avanda kiti moko na président Elombe, balingi bakabola gloire moko. Tellement c'est impoli, mwana libebi, papa alingi kosentir ye te. Yo ozopesa ba ese depa na mambote, bato bazofinga papa abimisi yo na maternité, simba baboti yo mpe Elombe akangeli yo makolo te, apesi yo succès. Mais lelo yo ozopermettre moto lokola Esansa Zuma afinga président Elombe? Mais non, pas jusque là. Est ce que moto lokola Guy Bishop, Guy wana auta wapi? Ovandi no na Makala, na banlie, na suka mboka na Makala. Bato Makala. Nanu fa futa transport 3000 po akomaka na Elengesa. Ah, Seigneur. Naza kaka na Makala. Oye, oye na TV alati chemise ya dongi ya liputa, mofai na TV ofinga président le. Ah, bino oza baimpoli. Est ce que batalaka maître oyo bilongo? Ta Letisa Mwamba, eh, ofinga, eh, maître ovandi maboye. Elombe Sukari, mobali oyo apesa posa, atika ya sisi na défaut oyo lelo alelaka jusqu'à présent. Akoma akomisa président Elombe adversaire ya vie na ye. Akende ozwa mondibu na susi ya président Elombe. Obika sitesi baoteka, oyebi. Ah bon? Eh, eh, epa baye sisi baoteka sitesi baoteka sikoyo boule balinga bana nango lokola nde nini ke bateka sitesi bapesa ye sisi mwa mokelenge na ye akesomba immeuble na, na, na nini oyo na poto esalama lokola ke mondibu moto apesi ye mbongo basomba immeuble wana biso eza totimbela cope. Ouais, merci euh, na bandeko tout boza connecté branché na ba devant ba poste téléviseur na bino to devant ba téléphone na bino euh, merci na oyo tout bosalaka mpona biso euh, mbote na bato nyonso partout dans le monde oyo bozolanda biso en ce net moment euh, lelo tobeta toujours ka nde tolobaka masolo ya bato ya oyo tobengaka mingi théâtre maboke tout ça cinéma congolaise tomeka mpe kosolola nano mpo makambo moko komokende mwa vitesse mwa trop ekomokende mwa vitesse to komotya biso mpe mwa bamal à l'aise tout ça, mais toza na choix te. Donc toza naka mpona komeka mpe kolobelaka bamakambo oyo nyonso tout ça. Lelo naza na Bianca, tokomeka mpe kosolola na Bianca. Bianca, ndenge nini? Oui, président, ça va par la grâce. Nzambe alola azobatela, Dieu fait grâce vraiment. Donc kimia, famille libota dans le bon. Toza na film na biso déjà, mama komaki biso, cuisine ezalaka déjà plein. Donc toza na film na biso Sœur Marie, ezoleka déjà. En tout cas, naosengaka na baabonnés ya Belart Télévision, bos'abonner, bopartager, botala film. Donc esala biso vraiment plaisir. Merci beaucoup na bayema surtout balingaka Poutine de l'écriture, Bellevue Télévision, mama Morote, mama Rai Gauche. En tout cas, toconsommer film na biso vraiment, mpo biso na Belart toujours tozalaka fier parce que mpo tolambaka film na biso eza na marché. En tout cas, bokota botala film ya bozala jamais. Titre yango eza lisusu titre nini? Sœur Marie. Sœur Marie. Kote kuna namonaki Malandu, donc bino Sœur Marie Malandu. Omo yo mo, ata yo moko, Malandu, Sœur Marie eza deux choses différentes. Mais nga na natali te, hein. Même Malandu natali te, même tout natali te, mais eza mambo mpo balobaki kaka no bela ye a makasi na kolela. Donc côté mosusu abeta yango te, ya lokolo moko kaka soki kolela nde yango asala yango bien. Nayebisa yo, eza na rôle moko to opesa Bellevue, Bellevue en raté. Soki to totala na nsima wati, Bellevue a joué mafia. Ah bon? A joué semeur de trouble. Hein? Po rôle oyo Bellevue auti osala, eloko oyo Bellevue auti osala boye, naoloba no mutu moko to akolongola yango na assume, mpo monaka Bellevue aza grand, aza na grandeur moko boye, je ne sais pas nakoplace place nini. Obi soki nani oyo Bellevue, soki azalaki joueur, nazwa kaka soki nazwi lokola, soki nazwi lokola ve na biso Silauka. Aza nani, aza lofu. Te, na comprendre te. Na comprendre. Oh, mais Silauka lofu, Bellevue aza Cristiano. Silauka yango nde nani? Oh, wana sikoyo bango mo nde bato bakomiyeba so Silauka. Oyebi bonga na okota mona na bino sika mpona na comprendre, na comprendre bino baterme boutilisaka oyo, bakombo boye. Donc ecompliqué nga fort en fait. Bocomprendre nga. Batia na commentaire. Bocomprendre nga, na ocomprendre, na okoti monde na bango mwa sika, na oyeba mwa basurnom oyo intel boye tout, na oyeba po abisila. Soki tozwi vraiment, tozwi mama soso, makolo soso, tovandisi ye wana, aza nani, aza etekiama. Sikoyo biso tala place Bellevue aza. Bellevue, so balingi baclasse joueur ya makolo, aza Cristiano. Soki tozongi mwa nsima, tokotia Messi. Ozomona otemisa Bellevue na minute, otya Bellevue na écriture, otemisa Bellevue na nani? Tozwa kaka chime film kaka chime oti oleka. Tala Bellevue, makambo mabe. Totie sikoyo Sila l'ivoirienne. Ah, ita makambo ozoloba, obike wana ata bana mike bakokima para pararara au. Eh, Michael Jackson akufa kala. Eh, Michael Jackson akufa kala, esi bakunda ye. Oh. Biso biso toza na asime toye sœur Marie. Tala eta place Bellevue ovanda, deux choses différentes, baza deux personnes différentes. Eh, donc na eza bongo. Bellevue, soki tobi totia ye na bafilm, na niveau basérie, soki tobi totia Bellevue mwa moke, tokomema Bellevue ni oyo na série baturc. Ah bon? Oui, Bellevue aza indien te. Oh, sikoyo banani baindien? Ah, bango mosiko bamitunana sera vesila sera baindien. Oh. Eh, Bellevue aomema biso soki tozongi banini, bamour océan, tozwi lokola banani oyo, basérie oyo lokola ya bangonzalo, soki ngonzalo, soki ngonzalo. Tala place Bellevue amemaka biso world. Otemisa Bellevue na nani? Écriture aza te, tozala bato. Donc na moto aoteka produit na ye, donc kuna balobaki no ye kuna abetaka makolo tu, yo mpe koto obi oyo na ye mpe abetaka makolo tu sikoyo, bon. Biso nde eza bongo. Bellevue aza reine ya écriture. Bellevue aza reine, aza reine ya écriture. Écriture. Otia Bellevue na nani? Reine azalaka na adversaire te. Yebisanga nani atelemela reine? Aza te. Mais sikoyo nga na mipose baquestion ebele. Pourquoi tant de haine? Pourquoi tant ya koswana? Pourquoi baproblème ebele na bandeko ne? So otali bandeko ebele baoswana na ye, bandeko na biso mosusu bauta epi bauta outa poto récemment awa, ozwi na bandeko ne mosusu mpe bazali zali a mpona kociter bakombo na bango te, bazali kocoopérer na ye bien, banda kozala na ye bien. Mais sikoyo eloko nini yango ese passé oyo ese passa ese passa mpona ekóma lelo, ekóma bakofingana, ya koloba ba n'importe quoi, tout ça, ya kobendana? Eloko nini ese passa? Omoni eloko moko boye na vie, soki omiyebi oyo oza, moto asakano te, président. Soki omiyebi kaka, nga président Richi na aboye, naoloba no, moto akotya loboko aza te. Basalon eza ebele na kauka, mais toza na salon moko. Soki okoti na salon wana, basali yo suki, yo bomo ovandi bose, Gisele ovandi mai moko bi te, basali nga suki, basala nga suki te. Amiyebi aza, basalo eza ndinga-ndinga, eza ebele, mais amiyebi mosala na ye. Yango abetela yango tolo, eloka babellevie ayebi na Bellevue, nayebi mosala na nga, naza na capacité mosala na nga, donc mosala na nga eza ya nga, donc mutu na na adversaire oyo akoki kokaka na ngai te. Yango baozwa bampala. Oh. Moto okoka aponga be, akovanda ma baofinga bela neti na nini? Mponga biso. Tokende vraiment, tokende na balogique des choses. Mponga be aza eloko koloba pa Bellevue te, ye vraiment. Bakombo oyo ecompliquer ngai, mponga bi. Ngai nayoki kaka mpasi. Omoni, nakoloba nini? Ye kute totie mopanzi na bo tension, naboyi nake suka na parquet. Est ce que otalaki état de santé na ye te mpo ya donc ye vraiment na enterre ye? Ah, donc boyi soki Ah, ye te. Ayoki makambo yango esali mwa ye tension. Tension akokufa. Mais nde devoir boopesaka mpona yeba bakombo, basurnom boopesa mpo Ah. mponga bi na théâtre en tout Te cas nayebi bakomelo na ye te. message, bayebisa, bayebisa Batia na na message ye. commentaire. Vraiment, donc aza motu moko boye kuna kosimba te, parce que naobanga tension. Po misu ya ntango ekoma kobeta beta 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 boye, eya ocréer nga problème pamba. Ozomona bango tu wana lelo baofinga président Elombe. Na logique des choses, na logique des choses, baofinga président Elombe. Eke boko bino bokomokende kaka ndenge wana ya bokomokende yango bongo. Non, non, tokende yango bongo te. Te, ekomi Le nango problème, c'est quoi? bokaboli mpena, donc surtout na biso monde après, ekomi so nayambi yo boye awa mpo nayamba kote mosusu, ekomi nanga problème to nayambi bango kuna, nayamba bino, ekoma problème, tout ça. Président Richina, balelo moko boye obi président Elombe ya maternité asimba akangeli bango makolo te. Soki tozongi mwa nsima, totali lokola bapeshanga, babellevue bazalaki na groupe Simba, mais bazwaki succès, bazwaki makambo oyo ya Sisi azalaki nango te na groupe Simba. Ok, po azalaki azalobeta makasi, azalaki mpe banobeta te, azalaki eloko ya mokonzi. Ah bon? Eh. Na nde nini? Azalaki maboka mokonzi. Petite sœur ya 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 petite sœur te, petite sœur chef te, azalaki mabor ya président Lombe. Nde bakinois balobaka bor ozo heure oloba bongo, donc seka azalaki mwa nde bakinois balobaka, donc azalaki mwasi. Mais bango mo baye nango na TV, mais Zuma moto aye nango na TV. Zuma na ba tendance baye nango na TV ke président Lombe no vivre na sisi. Ah bon? Si, bango baye nango na TV. Siko nga mpe naye kotalisa bango. Lelo soki ezalaki vraiment ke président Lombe abalaki ya sisi, balingai bazala na ba manquement oyo baza nango lelo envers président Lombe. Ozomona, est ce que balingai bazala lelo soki président Lombe ase décidaki abi te nga vraiment na sisi confirme tobalana, lelo manquement oyo bazoya nango envers président Lombe, balingai bazala nango, balingai bazala nango te. Pourquoi baocomprendre te ke président Lombe aza icône, président Lombe aza valeur? Totemisa mibali na bango nyonso, tozwi vraiment totelemisi fa mobali ya tendresse. Bino boolukilanga baproblème kana na totie nalongoli papa Oseya, papa Oseya abimani na makambo oyo. Nalongoli papa Oseya, nazwi ka fa oyo baza ne pour le moment. Mwana oyo mpe atioli na mai, natie mopanzi. Mwana nini atioli? Mwana totyola mobali tendresse, atotyola na mai ti atokofa mobali na mai, natie mopanzi. Tozwi fa, totelemisi ma liboso boye, président Elombe atelemi wana. Est ce que tendresse aza na valeur ya ofinga président Elombe to ya gola? Ya gola motu lokola teka asakani ye place nyonso. Oh. Ya gola ayi mwasi ya teka. Président, soki omonike président obima na makambo okala. Ah, président, namoni fo nazonga fo na bando vandavanda na ke kota famille libota, navandi mpo navanda pena. Petit no ya gola asala, petit no teka asala ya gola na baposition nyonso mpe na baplace nyonso. Ok. Président, sikoyo lelo bango bavanda te mpo bafinga président Lombe. Est ce que bazoyebaka président Lombe aza na bavaleur, président Lombe aza icône? Baotala capacité ya président Lombe wana te. Est ce que baoyeba valeur ya président Lombe te? Lelo bavanda na kiti mpo bafinga président Lombe. Mais non, franchement, moto lokola tendance mwasa soni, oza na 45 ans, ozopesa lingwele na valeur te. Tala baplace ozokita plus bas, fa mwana 17 ans okomisi ye mobali na ndako. Fa aza na 17 ans? Ebongo aza age ni? Fa so aza, fa soki aza mokolo na logique des choses, 18 ans. Ah, non, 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 non. Oh, président Ritimo, oyo opesa fa age ni? Il faut akomi na ba 19 ans te, fa. Fa fa mwana oyo bosomo. Fa aza na nini, aza na 17 ans te. Fa de ada mokolo déjà, donc aza mokolo déjà, aza adulte déjà. Adulte yango ya age nini? Adulte yango fa aza nango ya age nini? Voilà, fa aza mokolo, tozwi fa topeseka ata 30 ans, tendresse 45 ans, mokolo ya 15 ans, emama boti yo ti. Na bolingo mpe ekipaka te. Ekipaka te. Totalisa bango na valeur ka ya président Lombe. Mpo na nini nyonso toyena ye? Mpo na nini? Mpo président Lombe avandaki na Davina Apo place moko. Président Davina Apo atikali omanke motu te. Davina Apo apesi bango ka défi: boyela biso facture. Est ce que motu soki aboya na facture nde afingi motu? Prince Lwamba bana otya monoko te pa Zuma boye na boye, aye na cahier ya loyer, alobi avanda oyo avandaka kuna te, avanda pa manoka te. Fete ya mwana eti oleka na ndako ya manoka, carnet de loyer ezalaki wana. Soki oyo ofutelaka ndako, carnet de loyer na yo wana eza wapi? Yo ofutelaka ndako Zuma kai, carnet de loyer eza wapi? Oyo kosala, okoluka ose mesure na moto atambola na jeep, moto adefisa ya sisi jeep. Oh. Oh, mais eh, soki tokosi bavideo eza, président Davina ano anodefisa silauka jeep, nayebi yango te. Silauka anoreni na bajeep ya Davina, mpo Davina kati nde contrôle nge koma problème. Olukila baproblème na baterme bootanga banini wana, tout ça. Oh, président, na wana likambo ya solo, soki ya sisi azalaki respect, angi avanda kiti moko na président Elombe. Balingi bakabola gloire moko tellement aza impoli, mwana libebi, papa alingi kosentir ye te. Yo ozopesa ba ese depa na mambote, bato bazofinga papa abimisi yo na maternité, simba baboti yo mpe Elombe akangeli yo makolo te, apesi yo succès. Mais lelo yo ozopermettre moto lokola Esansa Zuma afinga président Elombe? Mais non, pas jusque là. Est ce que moto lokola Guy Bishop, Guy wana auta wapi? Ovandi na Makala, na banlieue, na suka mboka na Makala. Bato Makala mpe baza bato. Te te, napesi bato, bato ya Makala balimbisanga parce que eza commune nalinga yango mingi, nga mpe famille eza na Makala. Sikoyo mutu moko bavandi na Makala oyo, bandeko na biso Makala baza très poli, respect makasi envers bayaya na bango, envers bacomédien na bango. Siko moko na bango avandi mosika na mosika ya mboka, mosika vraiment, aza na Makala no, mais po abima te Elengesa nanu fo afuta transport 3000 po akoma kaka na Elengesa. Ah, Seigneur. Naza kaka na Makala. Oye oye na TV, alati chemise ya dongi ya liputa, mofai na TV, ofinga poise le. Ah, bino boza baimpoli. Est ce que batalaka maître oyo bilongo ta Letisa Mwamba? Eh, ofinga eh, maître, ovandima boye. Elombe Sukari, mobali oyo apesa posa, atika ya sisi na défaut oyo lelo alelaka jusqu'à présent. Akoma akomisa président Elombe adversaire ya vie na ye. Akende ozwa mondibu na susi ya président Elombe. Obika sitesi baoteka, oyebi? Ah bon? Epo baye sisi baoteka sitesi, baoteka sikoyo bule balinga wana nango lokola nde nini ke bateka sitesi, bapesa ye sisi mwa mokelenge na ye, akesomba immeuble na nini oyo na Poto. Esalama lokola ke mondibu moto apesi ye mbongo, basomba immeuble wana. Biso eza totimbela cope. Donc nga mwana aza na bacommissionnaire, babeti nga, babi na nga: "Tala cope eza boye, tala cope eza boye, tala cope eza." Ah, eza bongo eh. Oh, wana tout ça mpo ya nini? Mpo na président Elombe. Mpo eza que tofanda mwana balogique des choses bo motu lokola ya Gola, mwasi ayaka TV, suki saleté, monoko lokola po mavai na kiti mpo afinga président Elombe. Tokende wa Bokende bino nyonso, bokende kaka bongo. Te, tokende yango bongo te. Moi, je suis venu défendre valeur ya président, ya maître Elombe Sukari. Na permettre bato bayebi valeur na ye te. Biso toya bana Simba te. Nga namona pede nada, master Brimbo. Ozomona, mais ntango naofanda, naotala président Elombe aza lokola koko epa na biso, po président Elombe na Caleb, Caleb akoko na nga, aboti master Brimbo. Donc naotouche kaka, naosimba ka personnalité wana ka ya papa na nga. Donc nakopermettre te koko na nga namona essentiel ya ndumba ya Tendresse, ya zobazoba ya Yagola Zuma, azwaka te motu lokola pine ya diru, azofinga président Elombe. Mais pas jusque là. Toza wapi? Président Elombe Sukari, Elombe azokanga TV, makanisi ya mboka malikinga. Biso nyonso tokota bandako, toketala président Elombe lelo likolo ya Vesilas, baofinga président Elombe. Toza wapi? Vesilas yango ozoloba, nga na comprendre te Vesilas yango. Oh, mama Landu. Eh, makolo soso bakomela na commentaire. Pardon. Ozomona oyo tomoni awa, bango nyonso tu lelo baza kaka o balesbienne, o balesbienne, balesbienne, mais bango nyonso tu balekana na nzela septième bagarre. Oh. Babelle sœur na biso. Makambo oyo, Bianca, nga makambo na okoka. Ozomona ya teta ye abi nga na vie na ngai, loba nazala mama bapasha, loba mobali na ngai Ernest Tumba, nandima ata kutu mobali na ngai Ernest Tumba ke naloba naza lesbienne te. Tala, chose grave. Hey! Mais nzoka ye moko banda kobenge daddy. Wapi? Eh, ya tete. Eh, Ya tete, ya eh, wo, tete, ya tete, eh, ya ya tete. tete. Ya tete wana. Ouh, eh, Nadège Moyo. Ouh, ouh, ya tete. Otanga na baconfusion moko. Ya tete, ya tete nani? Ya tete alobi ngai na vie na ngai fo nazala mama bapasha. Andimi na ye Chapelet, andimi na ye Ernest Tumba, andimi na ye Fashe Kalombo, andimi na ye Hervé Galaxy, andimi na ye mibali na bana mike wana. Abi mais oui, awangani kaka, abi nga na lesbienne te. Tout autour, tout autour ya tete, bana obengo daddy mpo na nini? Yebisa biso. Bon, non, bopianga devoir. Donc nde naza boye, après émission oyo fo nasala recherche ya Ya basurnom nyonso otya ba ya Silas. Ve Silas, Ve Silas, Mama Landu, Mama Landu, Makolo Soso, Soso, ya Sisi. Nani ya oyo biso ya soki ya tete so olobi. Donc faut nasala barecherche, nameka mpe kotala, natuna nanu bato comme olinga otanga bakombo yango te, nameka oyeba soki eza vraiment banani. En tout cas, botyanga na difficulté mpona kocontinue nini oyo question topose oyo te. Soki ezali likambo ya koloba, comme ekoloba, mpo tokomi deya presque na suka ya émission na biso. Ngai eloko na oloba kaka, bato baretenir boye: ya Sisi na abali te, ya Sisi aza na makangu. Ya Sisi. Ya Sisi aza na makangu. Donc, susu ebakisami ya Sisi. Soki totie bamakangu ya Sisi, bakozala mibale. Totie Géri Spire, totie na Mundi, na Mundibu, bango mibale wana bamakangu ya Sisi. Sikoyo Popine abali, okoma mpesi toza bango baza nanu Ya boboya opesa bango invitation. Tobandi na ye Sisi, toye na ye tete, tokiti na ekumani, apres tozwi bango nyonso basenzi wana. Siko tovandisi bango nyonso tu na katikati ya Sisi na ekombe ekangi ye lokola sapatu. Okiti ya tete ndenge moko, ozwi ekumani, basente epa tata bato, okiti sikoyo na bango nyonso lisusu. Wana okiti na bango nyonso. Ekumani. Ekumani oyebi te? Ah, oyebi ekumani te? Uh-uh. Au au, ntoko ningana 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 ko. Botyanga na difficulté, nao comprendre, nao comprendre kaka, nazo comprendre te. Obima na monde okala, président, mawa mposa yebi ekumani te. Bofuta mbongo bien te, baoréalise lo film, bokofuta te, tout ça, yango namonaka mwa okima. Otika na yo. Namonaka okima kosala mwa bato théâtre na mwa okima. Yango oza na retard, oyebi ekumani te. Siko bango tu wana babala te, mais Popi na bali. Tala degré bato ya bandoki, mais bozoyi kofinga Popi, moto abali, asali honneur ya deux familles. Bango ata chef du quartier ayi bango te. Banda na ye Sisi, chef du quartier ayebi ye te. Moto alingi asaku chef de la rue ayebe, c'était président Lome. Yango lelo bakoma ofinga ye, yango lelo bakoma ofinge, batika ye na défaut, basundola ye kaka boye, marque impoli. Yango omoni descendance nde mobima, baimpolitesse babala bino loka nde babali Popini ko. Avant baya kofinga Popini robe saleté boye na bo, Popini asali honneur ya baparent na ye. Siko bino bamama mikolo wana bomela masanga na kazi ya libaya, nga kuna kamwe nzoka Pepsi babi bamelaka yango deja kala na bamirinda oyo eza masanga kala. Ya masanga kala o. Ah, omoni ke Popine azalaka na ye te sere wana. Popine azalaka na te. Popine ayebi ne banyu bako wana te. Tozoko nyu bako ezalaka o bamirinda, toyebi na biso yango te. Nga kuna nazokama Pepsi ni masanga nini yango wana oyo ezalaka deja kala, ezalaka ya bouteille boye na bonga, basali yango ya plastique. Tozo kokamwa, biso tozala te, me bino bozala série wana. Olingi nini na mwana bato moke? Popine asali honneur ya famille na ye. Nga so nalokola bino, me nalelaka mpo ani bolingi koya kofingisa ve Silasi, moto bato avandi ne bien, ya Sisi avandi na ye. Yo mama mokolo boya tete, tando bimi zoba, ozoya kobeta to oloko tobeta tolo ke ya Sisi azala lupango nde lokola na bumbu, mais yo ozoya kobeta tolo. Ya Sisi afutelaka ndako ya 1200 $. Voilà, ngingo. Bon, ça va, c'est bon. Mwasa yaya e. Tokomi na suki émission so, moi dédicace, moi deux trois personnes. Vraiment, mbote na nga na famille bota mobimba, baza vraiment ebele. Nakozala ingrate te. Namoni Jogo Song, Jogo Song babi yaya chéri, yaya de moi, aïe Jogo na leli vraiment. Là, je dis un grand merci à Dongo Lesa Ndamba Versas, merci à toi Odette Lesa, maman na Leslie na Niki Lesa et Mifi Lesa, motema ya papi Iran Kialuta, Nadine Kialuta, Jocelyn Kialuta, Karine Zanga, Patricia Branco, Bibi Chumuswamba, Ada Jolubanza, Jo meilleure agence et pai wapi Rose Menga aza na Paris kuna. Merci à le roi célèbre Christian Ngoma, Mamita Dina, la mama Chéra Mwasi et maman José Lusadisu, la grande H, maman Sakina, merci à toi, maman Ewin, maman Gina Mabiala, maman Ningo Yamputu, maman Niba Super, papa Godard Eliko, papa Alain Guy, vraiment bambote na bino yango wana, famille Libota. Toujours babi tosoutenir Belar, tosoutenir Belar. Sofia Lizitu, kota na Belar, tala film. Fifi Tamba, kota na Belar, tala film, esala biso bien. Merci président, parce que okanisi nga lisusu na chaîne na biso kitoko. En tout cas, chaîne na biso, kombo nango nini? Debanza London TV. Ah, Debanza de London TV. Debanza London TV, ouais. Ah, Debanza London TV. En tout cas, bosabonner, ah, bozala jamais déçu. Ok, c'est bon, merci en tout cas. Merci na bato tout bolanda épisode du début à la fin. Donc, tozalaka pour nous servir. Et puis, non, là, moi, je remercie Nadine Zamba. Donc, merci beaucoup Nadine Zamba et puis son éminence, Maître Kazi, Maître Kazi, l'honorable réellement élu. Donc, il y a Funa, donc Maître Kazi, l'honorable Kazi Terry Kokenda Faustin. Donc, merci mon président. Quant à moi, je vous dis bye, au revoir.